patience. Toye pona kosale la Congo pe ba Congolais. Toye pona koyiba mboko te ko boma yango te. D'ailleurs eloko ko bomeza susu te po essayer kufa. Arrière des arrêts. Yango yo ki alobi toye na pouvoir exact que pona ko boma mboko. Or que eloko yango pe ya ko boma basi ba boma yango ya koyiba eloko ya koyiba basi ba boma yango. Ozomona yango ndo omoni aye pona ko sekwisa biloko tu Kabila aboma biloko tu oyo mboka oyo bayini ya mboka o ba étranger baboma yango nde Félix aye pona ko sekwisa yango. Ozomona soki bato lelo bazo récupérer eloko wana pona ko loba chef de l'état il faut senga bolimisi devant qui or que alobi vérité alobi ke biloko tu baboma yango. Là c'est baboma bien baloboma. Francine Muyumba alobi il faut mokozamboka senga pardon. Est-ce que c'est vrai que Francine Muyumba za na leso akopesa Félix ou bien Francine Muyumba na leso akopesa na Congo a ou bien poto kota na kati ya makambo na ye ye Francine Muyumba wana azwa mbongo awa na RTNC banda 2007 tu 2020 azozwa mbongo comme directrice ya RTNC depuis quand ye aza kuna osala musala mbongo oyo azwa kuna ya bakongolais ayiba wana asi asenga pardon na peuple congolais ou bien mokolo bakotia maboko na justice bato baya koloba o Félix Tshisekedi ozomona na biloko wana longo ya Chilejelu so koti na makambo ya Chilejelu tala bato bele ya présidence baconseiller ya chef de l'état ya présidence ozomona donc ndenge biso toza awa so toke na ndenge logique tobunda te mpona intérêt ya baconseiller wana mais biso tobunda mpona intérêt général ya peuple congolais bibongo mpo baza diaspora nazoyebisa bo au contraire badiaspora oyo batikala kosala mosala te na Congo na oyebisa bino baoyo botinda ou bien baoyo baya kosala bayokisi bino soni baoyo botinda bie baoyo bazosala kuna bayokisi bino soni lelo soki ozomona un diaspora azotonga ekolo na Mbujimai na 3,600,000 or que Jean Kabunda tongi ekolo a na Kisasa école moderne et suscité débat makasi nayebisaki chef de l'état il faut on diminue le nombre ya baconseiller pe il faut osala remaniement na kati ya gouvernement osala remaniement na kati ya cabinet na yo na beti mbela wana nsima ya 3 jours naye koyoka communiqué ya chef de l'état ye moko alobi non il faut nasala remaniement na cabinet et remaniement pe na gouvernement po tokomi na virage oui nango nde nalobi boye 2022 eza virage ya suka nalobi boye na chef de l'état ndenge aye eloko ya liboso kobanda nango na cabinet na ye kobanda nanu ya na directeur de cabinet bakopeleki tant tozoloba boye tobeta mbela mpo mokonzi ya mboka Monsieur Guillen bakopeleki na bakopo na ye alingi asopisa Nicolas Kazadi azali première ministre aza ministre oyo ya liboso tolobi te aza premier ministre tolobi aza ministre oyo ya liboso na kati ya gouvernement ya Sama Lokonde oyo aza kotravaille na intérêt général intérêt ya peuple congolais oyo biso bacongolais tovanda banda tobotama totikala koyeba te ke réserve stratégique na biso ezalaka ndenge nini ezokende ndenge nini ezocontinue ndenge nini mais à travers Nicolas Kazadi lelo tokomi koyeba makambo ndenge ezokende lelo tokomi Congo na réussite ezomata ntango Nicolas Kazadi kote azomatisa réussite kote bilomba bamarcele bilomba bazoyiba mbongo oyo Nicolas Kazadi azomatisa yango biso tokovanda te 50 note ya kimoyibi par jour ya kimoyibi mais quand l'actualité reste toujours dominée na Maïmatali entourage ya mokonzi ya mboka pe vidéo eza na kati ya ko circuler o balobi mokonzi ya mboka azali kolobake mboka ekufi mboka ekufwa donc nde makambu to kolobela mokolo mais to kobosana te likambu ya francophonie eza pe na kati ya
émission na biso to comme rappel ko lobelango retour à Mokonzamboka lobi wana azongaki ba yi opposition ba lobi akendaki ko sala campagne na misolo ya l'état, c'est-à-dire à sali campagne anticipée pour 2023 à cause d'un discours de fidèles téléspectateurs de Gauchin cette télévision. Bienvenue dans votre émission Le Débat Congolais, émission Oyo de Messana Kopé Sabino, information sur l'actualité politique pour nous commenter, thème surtout to inviter moi Namboka Chris Katembo Azali Moko, il y a parlementaire de Boupé, président parlement de Bou, il y a UDPS. Sur ce plateau, on prend d'abord l'image avec technique et on revient après. Dossier ministre des Finances Nicolas Kazadi. Toyoki batu babimisi makambu ya lukuta contre Nicolas Kazadi. Lelo il faut boye ba vérité. Eza boye te. Awa to pakolaka mutu mafuta te soko za muibi to koloba za muibi. Boye ba nani babimisi likambwana. Et les autres ont fait des missions à Bango. Ceux qui pêchent chef de l'État, ils sont au Kenesting na Oya. Bango, nous sommes au conseil libre de Bassanini. Et ça peut être. Dossier Nicolas Kazadi Outiwat. Babimisi, dossier Balobi. Dès que Fukurume, entreprise de Zaganakatanga, va corrompre Nicolas Kazadi avec 5 millions de dollars. Mais nous avons eza makambo ya lukuta. Problème na bango ezali. Comme bayebi que Nicolas Kazadi en tant que ministre des Finances azo bloqué bango moyen de misera bango mbongo na ba match na bango exacté, il faut pas créer les dossiers. Nani a créé dossier ya Nicolas Kazadi, directeur ya cabinet chef de l'État Guilenye. Et donné monsieur Guilenye Mboboy. Omata okita musala na yo esi eza boye musala na esali ni musala kirene mwesali soki chef de l'état ye yo kota sous na bureau wana te même caméra tozali kolobela ye boye mais amonaki neti bavati comment expliquer cher combattant dès que Fungurume il faut pas foutre dans l'état congolais par milliards il y a une taxe à l'état. Est-ce que Bako qui est certifié pour 5 millions de dollars? Nous sommes des années. Qui est Nembo, à côté de la carte à COP, pour le cabin d'Allah. Nicolas Kazadi a dit pas question, moi, je suis Bisambongo, exacté. Comme il y a déjà que nous, Azan a dossier, il y a conseiller, au bazar d'un cabinet, au bazar de tourner un bon projet de Tilégelou. Nous, moi, il y a lobby à Koufaye, mon côté. Il faut nous cabaner comme tout ça. Posons l'ancien message. Il est Nemo. D'ailleurs, toi, tu n'es pas de l'IDPS. Ceux qui ont bandit pour Bundisa, ministre, l'IDPS, pour Bazon Sala, Moussala Malam, pour la construction chef de l'État, il y a pas que Bissot va combattre l'IDPS au côté de vélo, tire la souka. Et ça peut être. Nicolas Kazadi, c'est depuis 1960, quand il est le ministre des Finances, Nicolas Kazadi. Après 6 mois, on est à travers Nicolas Kazadi, là, j'ai la langue. Ça veut dire que nous avons des réserves stratégiques. Combien de ce qu'on a payé en détail. De retour ici avec notre invité, Monsieur le Président Chris Katemwe. Je pense que ça, président du Parlement de Boumouné, Awana. Ville ya Kinshasa na compte ya UDPS. Oui, Nazali président parlement debout et Nazali communicateur, il y a parti au pouvoir. En tout cas communicateur, il y a parti au pouvoir, c'est-à-dire membre de l'Union sacrée. Je pense au Landaki, polémique ezali na réseaux sociaux et à travers la scène politique, l'entourage du chef. Ndenge na uti ko annoncer awa na ba téléspectateurs. Entourage ya Mokonzamboka balobi ezali mabe pour ceux qui makamusu ezali kotambola te ezali entourage ya Mokonzi ya Mboka. Lecture nous osala par rapport ya ba propos ya bandeko na biso oyo lelo bazo réclamer ndenge to uti kotala awa balobi kobana na directeur ya cabinet na ba conseil surtout bazo sunga Mokonzamboka te. Oui, na pesi na mbote na balandi nyonso na chaîne abiso na pesi mbote na notre coordonnateur Bilma Yombo ya Moule na kobosa na Théodore Omekenge.
eloko ya liboso na kobanda nango ndeko na ngai yebake ndenge toza boye toyebani bilongi mitema toyebani te un chef de l'état akomi président de la république banome baconseiller batutu parce que ayebi ke mutu oyo akomérite mpona kosala eloko songolo to pakala mais toye komona ke na baprojet nyonso oyo eza na nsima wana soki ka baconseiller chef de l'état bazali projet wana ekendaka liboso te pe projet wana ekomaka sokosoka na yango oyoki ka mbongo te ebungi eloko moko boye ebungi so tokei na makambo ya procès eti kosalema ya Vital Kamerhe omonaki baconseiller chef de l'état batie mpenza molongo wana lelo procès toza nango makambo toza nango ya Tshilejelu so okoti na makambo ya Tshilejelu tala bato ebele ya présidence baconseiller ya chef de l'état ya présidence ozomona donc ndenge biso toza awa so tokei na ndenge ya logique tobunda te mpona intérêt ya baconseiller wana mais biso tobunda mpona intérêt général ya peuple congolais bibongo mpo baza diaspora nazoyebisa boye au contraire badiaspora oyo batikala kosala mosala te na Congo nayebisa bino baoyo botinda ou bien baoyo baya kosala bayokisi bino soni baoyo botinda bie baoyo bazosala kuna bayokisi bino soni lelo soki ozomona un diaspora azotonga ekole na Mbujimai na 3,600,000 or que Jean-Marc Kabunda tongi ekole a na Kisasa école moderne et suscité débat makasi bandeko na biso ya nini ya opposition balobeli likambo yango ndeko na ngai exagéré là je cite eza problème ya politique par jour mwana mboka eza problème ya récupération politique te ozomona biso moko parce que tozalaki awa na mboka awa bato ya Kabila bazoyiba nani abandi olobela yango na TV awa bato tu bazobana na bando lobela yango na TVA mais biso moko baconseiller ya notre chef ya chef ya Congo mobimba azoyiba or ke bato wana bakotinaka na biso bazoyiba biso moko tozobima na TV tozolobela bango eza peut-être ndeko na nga mpo bolobake ndeko na nga ayebi eza peut-être il faut bato basentir peut-être Congo basentir vraiment bato baye na pouvoir na makambo ya intérêt na bango moko te mais biso toye na pouvoir pour l'intérêt général ya peuple congolais. Est-ce qu'il faut du tout chef à revoir entourage na ye ou soit politique ya gouvernement des amabe mpona koexécuter baprojet mosusu yoka nayebisa yo eloko ya liboso oyo biso tosengi na mokontombolo mo mai wakanyinda Fati Beton oyo auti koya na wa Kinshasa devenu chef de l'état eloko ya liboso tokoloba eza boye chef oui avant nanu tokota na likambo wana il faut to saluer nanu chef de l'état parce que auti koya topesa nanu mbote lokola ozongi na kati ya capitale ya Congo eloko ya liboso tokoyebisa mokontombolo lera kokota na bureau eloko ya liboso malekire ngai nabetaki mbelaka na caméra na bino nayebisaki chef de l'état il faut on diminue le nombre ya baconseiller pe il faut osala remaniement na kati ya gouvernement osala remaniement na kati ya cabinet na yo na beti mbela wana nsima ya 3 jours naye koyoka communiqué ya chef de l'état ye moko alobi non il faut nasala remaniement na cabinet et remaniement pe na gouvernement po tokomi na virage oui nango nde nalobi boye 2022 eza virage ya suka nalobi boye na chef de l'état ndenge aye eloko ya liboso kobanda nango na cabinet na ye kobanda nanu ya na directeur de cabinet bakopeleki tant tozoloba boye tobeta mbela mpo mokonzi ya mboka monsieur Guilin Nyembo bakopeleki na bakopo na ye alingi asopisa Nicolas Kazadi azali première ministre aza ministre oyo ya liboso tolobi te aza premier ministre tolobi aza ministre oyo ya liboso na kati ya gouvernement ya Sama Lokonde oyo aza kotravaille na intérêt général intérêt ya peuple congolais oyo biso bacongolais tovanda banda tobotama totikala koyeba te ke réserve stratégique na biso ezalaka ndenge nini ezokende ndenge nini ezocontinue ndenge nini mais à travers Nicolas Kazadi lelo tokomi koyeba makambo ndenge ezokende lelo tokomi Congo na réussite ezomata ntango Nicolas Kazadi kote azomatisa réussite kote bilomba bamarcele bilomba bazoyiba mbongo oyo Nicolas Kazadi azomatisa yango biso tokovanda te 50 notes ya kimoyibi par jour ya kimoyibi mais quand même il faut botika ya s'exprimer alakisa expérience ndeko na nga tozokende na ndenge ya logique mwana mwa eleki na TV mpona korépondre honorable Ngoïka Sange
mais il faut sentir orgueil. Mutu moko aza komi mwana na Congo ke mutu mususu atangi lokola ye azate. C'est-à-dire que na Congo ye atangi koleka même nzambe. Ye ba diplôme na ye wana mais il faut défendre ba diplôme na yo. Na ko défendre ba diplôme na yo ezandenge ni ndeko nanga. Mbujima ye kofi. Chef de l'État moko akiti na mbujima ya leli. Mais ceux qui bâtiment yo kende kotonga ba école okomi kuna po tonga école moko na 3 600 000 mais il faut yo moko yo kana lusoni même pour na kobimisa montant wana na monoko na yo chef il fait ça comme ça il chef il fait akota makambo ngo or le compte or que lokola na mbujuma ba école eza nango ebelete ya bien eza malamu kobeta kata calcul ko ça par rapport à ko ça même 3 écoles bien 4 écoles ko ça la 20 écoles mais il y a moins cher mais ezala nanu quand même moins bien pour bana batanga gratuité na ndenge moko ya malamu yo zo kende kotonga école moko na 3 800 000 ndeko na mboka zo kende pe na esquisse parce que na yoki bato moko balobi oh na mbujuma ciment eza likolo non mais c'est toi qui na ndenga malemu na mbujuma bien sûr ciment eza likolo eza prix ya likolo to boyete mais attends ceux qui na mbujuma ciment to lobi bo to tiango ka $50 sac ya ciment $50 pour na kotonga école est-ce qu'il faut attends 1 million zo simbate biso tomona tozo komisa ngo ekasa njité mais tozo loba makambo ndenge ezokindela parce que naza porte-parole ngo ekasa njité je suis porte-parole ya parti au pouvoir yende asombi likambo ngo asombi likambo parce que abimi mwana mabe parce que abimisi vérité soki abimisaka vérité te alingaki azala malamu mais ye pe atonga école te ata atonga école ndeko nanga tozokendela yo ngo ekasa nje atonga école ngo ekasa nje atonga na mbujuma atonga ngo na $122 000 école esili babiro banini tout $122 000 wana sima ezalaki $50 mais na minute ozoloba na bo sima esi ekiti ekomi ba $19 bo ba $20 ozomona mais là sima ezalaki likolo moto atongi école na $120 000 totia liko parce que ezalaki même na premier niveau te mais oyo bazoloba wana ya 3 millions eza ya premier niveau soki totie $120 000 fois 2 et égal à 300 000 eza boye 200 000 quelque hein soki totie sikombo ya baloko bakotia na set totia ata na set na ndenge yake ezalaki école wana ezwi par exemple 400 000 mais ye amemi biso na 3 millions pas même 1 million esali biso kanda makasi posé motuna po namoni ozali na tension makasi par rapport ya entourage ya mokonzi ndeko na ngai si je comprends bien kolanda vidéo oyo touti ko balancer awa c'est-à-dire bino base au sens déjà entourage ya mokonzi ya mboka vous en bango sous confiance te biso base ya IDPS nazo engagé IDPS te mais je suis parlementaire debout nazo loba boy biso toza sous confiance na bato wana te tellement que ba uti ko sakana maître nageur masele bilomba aye pona ko sakana na maître nageur sima ya ko sakana na ko finga ye après ya ko bomba mawo ezanga te compte wana eza compte mutuso orga uti ko changer photo na ye a changer photo ya compte na ye Twitter orga uti ko finga jama kabum tango sentir que président Chris Koto comme bete biloko nde abimi alobi no ezanga te ngande muntu na fingi te ba bato muso ba fingi no monsieur tozoke na biloko wana te tellement que ye atie loboko na ou bien atie abimisi maloba mabe contre maître nageur c'est-à-dire que tokotira été et puis eloko na yebiso na ko bimiselo eloko mususu oyo yebite comme information otokopesa awa bimisa sans avoir ba téléspectateurs ba olanda biso baza 4 déjà 4 conseillers chef de l'état mokande tso bimalobi na DG balobi ke bango bako bimala soki sasa te 4 nani ya liboso bilomba David muke baza na 4 ba mususu na bombi et bongo abundaki awo abundaki wa abundaki awo yo moko yebi yo kapena yebisa yo et puis ba conseil nyo surtout bazaka ka kilo yo kapena yo kapena yebisa non mais soki olobi bongo c'est-à-dire que ozoloba makambo ya pamba mpo so toke kuna na kati ya cabinet ya chef de l'état nazopesa mpe nazopesa yo information mpe nazopesa mpe peuple congolais information na cabinet ya chef de l'état majorité baza kuna baza baswahili majorité baza kuna baza baswahili mais le problème c'est quoi esika mulu baza ye alingaka kaka bamonake ye moto aza place wana yango nde ozoyoka bakomo na bango ezotangama makasi ozomona yango nde oyoki bakomo na bango ezotangama makasi parce que bango balingaka kaka bamonake bango bazali wana mais là ozolinga bamona yo il faut bamona na bezalelo ya malamu
teke bamona na bizaleli moko ya batindi David Muke bakende na mouchoir akende olandela makambo ya Tshilejelu mwana mai akomi kuna atiki makambo ya Tshilejelu ake kokoma candidat gouverneur par rapport yani est-ce que nde mosala batindelaki ye kuna ozomona na biloko wana il faut koyeba mosala nini oye kosala na mosala oye kosala wana yango nde kopesa bavantage ozoluka mais ya liboso mosala ya mibale avantage ekolanda yo même bible elobi bongo mais comment bato ebele bazovise ka baavantage so toke na baprovince nyonso oyo ndeko na ngai mpo bato mosusu bakoloba neti banauti omona tobama bato moko tovandi na batv balobi makambo ebele oyo chef de l'état même epa bango atongi eloko moko te bolaka bayoki lisusu ke seta babimisaki mbongo mpo basala mosala bakomi koatake siko chef de l'état na teme wana mwana mboka kasi neti alobi boye biso moko nde toza mabe chef de l'état aza kosala mosala ya chef de l'état mpe eza komonana mpe na kosenga na peuple congolais en général esengeli tout le monde va soutenir vision ya moko antomboli mo mai wakanyinda fati beton en tout cas merci aye na vision ya 145 territoire président Chris Katembwe en tout cas tokosouffle mokie tolanda lisusu video po mikolo oyo video nde zoloba video eloba lisusu comme ça tokozonga sur ce plateau na tuna oyo mituna oui pas de problème nazali patience toye pona kosalela Congo pe ba Congolais toye pona koyiba mboko te koboma yango te d'ailleurs eloko kobomeza susu te po ese kufa. De retour sur ce plateau, je pense chers téléspectateurs bolandaki vidéo wana na bokebi nyonso mwana mboka Chris Katembwe yope olandaki vidéo wana je pense bakataki kaka place mokonzi mboka azolobake mboka ekufi mboka ekufaki déjà mboka ezate analyse nous osala par rapport ya vidéo outi otala mboka ekufa mboka eza kokufa to mokonzi mboka alingi aloba nini olimbo ya mpona téléspectateur. Oui, merci beaucoup chef de l'état alobi boye toye na pouvoir mpona koyiba te ube mpona koboma te mpe eloko ya koboma eza te parce que esi basi baboma yango alobi te ke naye koboma mboka ou bien eloko ya koboma non alobi eloko ya koboma basi babomi yango exemple moke miba baboma yango to baboma te baboma miba jekamine baboma yango bo basociété tout ya na biso bakongolais baboma yango onatra tout nini eza na Congo Félix Akuta eloko te baboma tout des arriérés yango nde oyoki alobi toye na pouvoir eza te ke mpona koboma mboka or ke eloko yango mpe ya koboma basi baboma yango eloko ya koyiba basi baboma yango ozomona yango nde omoni aye mpona kosekwisa biloko tu Kabila aboma biloko tu oyo mboka oyo bayini ya mboka oyo baétranger baboma yango nde Félix aye mpona kosekwisa yango ozomona soki bato lelo bazorécupere eloko wana mpona koloba o chef de l'état il faut asenga bolimisi devant qui or ke alobi vérité alobi ke biloko tu baboma yango baboma bie baloboma Francine Muyumba alobi il faut mokonzi mboka asenga pardon. est-ce que c'est vrai que Francine Muyumba aza na leso akopesa Félix ou bien Francine Muyumba na leso akopesa na Congo ou bien poto kota na kati ya makambo na ye ye Francine Muyumba wana azwa mbongo awa na RTNC banda 2007 tu 2020 azozwa mbongo comme directrice ya RTNC depuis quand ye aza kuna osala mosala mbongo oyo azwa kuna ya bakongolais ayiba wana asi asenga pardon na peuple congolais ou bien mokolo bakotia maboko na justice bato baya koloba o Félix Tshisekedi ozomona na biloko wana lelo nde azoye mpona kopesa biso leson nini Muyumba kopesa biso asala bakampagne na ye na bato oyo asala bango campagne est-ce que azwa bango na mosala abengana bango tu nayebi bango tu bakombo na kotanga bango te mpe orge nayebi bango Francine Muyumba aza na leson moko te ya kopesa lelo oyebi ppd ekofi akende swat PPRD ezali napesi information ebale to moko akenda koyamba chef de l'état na lo jande oyo ba PPRD ekufi nani akenda koyamba chef de l'état na lo
mpe so tokoti na makambo yango ya bato aloja wana ozomona ti émission yango ekokenda ata 2 heures tu sais que ebele ya bato oyo baza na Kinshasa oyo babetaka tolo biso bato aloja combien de ministres oyo babima na Congo comme bato aloja lelo depuis Mobutu baministre ya loja baza awa basala mosala depuis Kabila le père aye asali na bato ya loja mosala Kabila le fils asali na bato ya loja mosala Félix Antoine Tshisekedi azosala mpe na bato ya loja mosala mais chef de l'état azoya salle d'attente eza te ya kokawa bamemi bato na pusu lokola balango bazoyoka ata soni te mpe bavandi wana bazoseka mpe bazokanga bango bamemi bango na pusu nga nazokamwa bamemi bango na pusu moko kotisa bango na salle d'attente nga nazoyeba te sikoyo soki talaka décret ya moto akiti na avion mbula ebeti mai etelemi na kati ya na piste pena il faut sikoyo bamema bango na pusu mpo badégage bango soki sikoyo président alobi ke mboka biloko eloko mpe ya koyiba eza te parce que biloko to esi ekufa baboma yango mwana mboka sikoyo baboma aéroport wana obe baboma yango te baboma nani obe baboma oloba te mbwe en tout cas souffle un peu na kata yo po na zwa moyen ya koposer mituna po na moni matière ezali ebele. Moi je me souviens bien l'ancien PDG Moulenda Mboa, PDG ya Jekamine à l'époque, mutu ya côté wana ya coin wana mutu asala de façon que moi aéroport wana existait. Mais Moulenda Mboa azali sous-souté je pense na makasi soki azali vivant azali sous na misolité ya koyo ko bongisa mais ba notable nyo surtout ya coin wana tout ce temps ici bakoki kosala te pona ko bongisa coin wana ya république moi na mboka toujours tikala kaka na tourner na chef de l'état je pense mokonzi mboka zombaki lobi wana jeudi na Kinshasa lelo bakotaki conseil de ministre ndenge ezalaka prévu chaque vendredi. Mais na ngambu ya opposition balobi bino bo anticiper campagne électorale bo profiter na mission ya l'état pour bosala campagne électorale soki eloko ya liboso na lobaka émission nyonso na salaka au contraire eza émission ya liboso banda tokota 2022 tant ya kosala ba émission vraiment ezalaki te mais émission nyonso na salaka na interpellaka ba conscience ya peuple congolais surtout ba conscience ya bato ba mibengaka ke baza ba opposant il faut to longola na haine ozomona il faut to longola na haine pe na kolobela yo moko yo tuninga te menazo lobela chef de l'état tango azokende est wana baloba te ke ezak azosala campagne sala 1 mois à l'est abeta 1 mois na est avant kende bato basali ba campagne azoki alobaki akenda okende azokende lisusu te akende ate chef de l'état aye kokende abeti 1 mois bato bamoni yango eloko te pe aloba kuna na est mpona kimia ekota na Congo na est ata mpona kosakrifie vie na nga nakufa mpo kimia esani ekota na est mais ake na Kasai pas même 2 semaines asali mwana mboka yebisi bato ke bozali mashi ya kumene ebima problème na Congo okola lobi makila ya nini mais koto alobi soki mpona kokufa moto andimi mpona kosakrifie vie na ye mpo atika bana na ye babanda obenga bango ke bana bitike babanda obenga bango baza bana bazanga papa les orphelins andima bongo mais lokola ke koloba na Kasai boye ebima problème eloko ya liboso tolobaka tolongola motema mabe chef de l'état asala campagne te nga moko Chris naza na makasi ya kosala campagne na Congo pe bato bavote ye ozomona pe nazoyebisa balobi bino boprofite na misolo ya l'état yokana ozosala déjà pour 2022 eza virage ya suka bokozanga discours na 2023 ya kosalela peuple soki bazolobaka biso tokozanga discours na 2023 eza motema mabe soki biso tozangi discours elingo olobake toza na eloko tosalatangi prince penge mais botangela nga memba opposant bozotangela nga baene po ani botangela nga ba opposant résistant prince penge na seki ye makasi prince penge chef na ye mutu tofabrika ye
eloko wana babenga fayulu bofabrika opposition nazoyebisa yo fayulu biso nde bato fabrika eloko ya kofabrika la démocratie bino bofabrika nazoyebisa yo kombo fayulu moto fayulu kofabrike ya kofabrike wala mwana njili bino bofabrike nazoyebisa ye mwana njili fayulu azoya na permanence biso nde bato fabrika ye fayulu soki avandi azotala image akoyeba Chris ayebi Chris akolanda yango parce que ayebi Chris akolanda yango soki nakonsi arépondre nga na kozongela lisusu biso tofabrika ye azoya wana tozomona eno azalaki na ye mutu pambapamba tobila togarde kaka mais siko nga naza na tante ya kosala mutu lokola principe nakosala ye te mpo so nazotanga kombo na ye nakosala ye campagne anticipée moto 6 émission yokana yebisa yo campagne ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tellement que ayebi ke naza na bato ya makasi bakosalela campagne bazali mpe toza na discours oyo tokopesa peuple mpe bandimi yango ke bien sûr eza makambo ya solo ozomona soki ozokende na makambo bango bazokendela wana eza babiloko moko soki biso lelo so bango balobi ke tozangi discours bango mpe bakoyebisa peuple congolais ke ntango Tshisekedi azangi discours ou bien asali mosala te biso mpe tosalaki nini bango mpe basalaki nini po biso baopposant nayo biso tozalaki baopposant ya kabila alobi boye biso tobanda osala baaction bakolo balabala c'est nous soki bango lelo balingi basala mwa biloko moko bamete ya kosala bango kotuna bino bozokende sur terrain po bosisa passe ya population ou bien bosala susu population na 2023 a voté bino po kolanda na mbushimai mokonzi ya mboka alobi na ye ndeko nanga na 2023 bosala nini bozongisanga so na pouvoir même discours na chikapa même discours na lonja mwana mboka ndeko nanga yo kala opposition ezotaxe bino lobi boyosalela na campagne anticipée mboko babomi yango plus de 52 ans Tshisekedi nde moto akoya kolamusa mboka oyo dans 3 ans eloko babomi mpena 53 ans 52 ans ou 53 ans Tshisekedi nde moto akoya kolamusa yango na 3 ans tolongola nde n bango mpe basi bacomprendre ke avec Tshisekedi mboka oyo ekolongo na se eza ekomata likolo lokola basi bacomprendre yango nde ozomona discours na monoko na bango eza asali nini babanda elobela makambo ya bathomson banda Thomson ye soit disant moto yango bozotangelanga kombo na ye wana kamwa epenge wana aloba nini parce que va retirer quand même mwana mboka yali malamu te c'est un acteur politique na mboka oyo vraiment oui epenge acteur politique depuis quand asala nini na mboko epenge atikala koorganize ata marche de soutien te comme moi nga naza na bamarche ebele nasala na kati ya mboka oyo naza na baaction ebele nasala na kati ya mboka oyo epenga participa na nini na eloko nini mpo ndenge baza nyonso wana tozondima mofayulu ke nowi tobundana ye parce que tofabrike ye mpo tobundana ye wana bapeti na ye baaki na nsima bapeti bazalaki baaki na nsima ndeko nanga bakosa yo te ndeko nanga bakosa yo te fayi babanda koya kuna ti soki bando mona ndenge bando ya je pense tokomi na suka ya émission na biso mwana mboka Chris Katembwe matière ezalaki ebele okotala caméra ya Joël Ndabuna Bob Kokisa po tosisa émission na yo opesa maloba suka. Oui, merci beaucoup na balandi nyonso. Je pense que ce qui tosilisi émission tomei kokota mito te na makambo etali francophonie bato bakoloba ke Chris aza complice na makambo wana il faut tokota pe mwa moke po ezala malamu makambo etali francophonie namoni bato ebele bafingi madame Roseline Mbombo mais normalement komema mutu kokende na ye pas chef de l'état ezali mabe te ezali malamu parce que amemi mutu amemi ndeko na ngati yo amemi ye pas chef de l'état banome ye en tête ya makambo ya francophonie mais eloko nini esalemi kuna na francophonie balongoli ti yo par rapport ya nini contrat oyo basalaki contrat wana ezalaki mabe avec contrat wana moye mbongo ebima na banque eza te sikoyo il faut basala nini il faut babandela contrat esika ya kobandela contrat basala nini yango nde omoni basuspendre ti yoyo sikoyo misala wana bato barécupere yango bazali gouvernement nde moto arécupere misala yango nde omoni le 6 oyo ti koleka nde ministre ya finance andimi mpe balibere 26 millions de dollars mpo misala wana ekontinue ebanda leo bato bazoloba ke ti yoyo ayebi mbongo nazoyebisa bino
Chio na tikala koyeba ete nazala na numéro na ete même Roseline Mbombo bozo finga na Facebook ayibi mbongo nazala na numéro na ete na yebi yepete mais lokolo tozali awa mpona kobimisaka vérité mpe mpona koloba vérité likambo ndenge ezali mpo topesa information na baoyo baza na yango te bandeko wana baza bainnocent batikala mbongo etikala kobima te soki mbongo ebimi te sikoyo moto akoyiba ndenge nini ntango mbongo ebimaka nde moto ayibaka mais mbongo ebimi te moto akoyiba ndenge nini yango nde tolobi boye bandeko peuple congolais bao baza na kati ya mboka na biso bao baza libanda ce président Chris Katembo bopesa ye confiance ya kolandaka ye même na Facebook partout nakoloba na bino botika kolanda makambo ya diabolisation baza kodiabolize ou bien bamanipulation oyo baza komanipule mpona kobebisa même bahonneur ya bato mosusu parce que réputation ya moto ezali sacré ta bato bazobebisa yango na ndenge moko ya mabeke ayibi orke ayibi te eza malamu te yango nde tolobi tozokende avant nanu nakota na likambo ya 145 territoire tozolobela nanu entourage ya chef de l'état entourage ya chef de l'état bino tozobenga bino comme bakuyakuya boye wana parce que ya biso tobunda na mboka oyo tobundaki te tobundelaki bino te biso tobundaki mpona changement na kati ya mboka na biso ozomona soki boye na bamafia oyo bomemi yango na présidence na bacomportement oyo bino bomemi yango na présidence biso bakombata na bino tokozala na bino na balabala mpe bokoyeba biso malamu mais ezala bien ndeko na ngai Marcelin Bilomba na ndenga malamu démissionnaire ndeko na ngai directeur de cabinet avant chef de l'état azwa décision démissionnaire ndeko na ngai David Mukeba avant chef de l'état azwa décision mpona yo ndeko na ngai démissionnaire ekende malamu mpe napesi balandi nyonso ya chaine na biso mbote napesi notre coordonnateur Bill Mayombo ya mule napesi ye mbote bandeko na ngai nyonso bakolanda nga bandeko na ngai ya tamuko wabu napesi bino mbote merci beaucoup na balandi nyonso tchwa. Merci, c'était le président Chris Katembwe Oyo Azali, membre de l'Union et puis membre de l'Union Sacrée, fidèle téléspectateur. Tokomi na Soukaya émission na biso binomoko bolandi na bokebi nyonso éclaircissement sur l'actualité politique en République démocratique du Congo. Bon santé pour s'abonner sur cette chaîne. Merci à l'équipe technique derrière la caméra. C'était Joël Ngabou et Bob Kokissa. Restez toujours branchés, vous ne serez pas déçus.